Trio Mangamba elakisi ezalaki lisanga ya baartiste ya misato oyo tolobi Mangwau, Ma comme Mangwau, Nga comme Ngadiadia, Mba comme Mbaliosombo. Donc ezalaki lisanga ya Mangwau, Ngadiadia na Mbaliosombo. Na trio wana tomoni lelo moko atiki biso Moko azali na mikili ya poto mais moko aye ko rendre hommage ya suka na ndeko na ye soki esika azali atelema pe tomona ye. Voilà, ye wana Freddy Mbale Osombo. Merci. Wana azali moto oyo basalaki na ye trio Mangamba. Kolongwa basalaki trio Mangamba. C'est comme ça qu'on honore, on honore, on honore un artiste. Voilà. Kolongwa trio Mangamba yango wana ekomaki apa chic choc chic choc chic choc loyenge chic choc loyenge bakei bakei ti aye kosala nouvelle loyenge. Pardon? Voilà, après choc, basali choc minzoto, après baye kokoma choc minzoto toye kobokama na nouvelle loyenge. Voilà. Nouvelle loyenge oyo toyebaki mingi, s'il vous plaît, boempêcher sonorisation. Voilà. Nde basalaki loyenge. Na nouvelle loyenge azalaki na baartiste ebele ya minene. Abimisi ye mpe na chicha na nouvelle loyenge artiste lokola phénomène Esobe azali mwana oyo mpe abimaki na nouvelle loyenge. Aye mpe korendre hommage na ye papa. Soki esika azali akotelema mpe. Voilà le phénomène Esobe ye mpe aye korendre hommage ya suka na oyo ya ye papa. Voilà. Merci. Voilà. Merci. Eza masumu na fiston saisai na poto toyebi ke balobanaka te mpo bawelaka ebonga nani akozwa ebonga ya nani poto mobimba toyebi yango lelo lokola eza occasion tika toyeba lelo binemi mibale bakoki kofanda esika moko bandemi te bon toyebi ke toza na confinement mais lelo tofini bango baza ya kofina totuna mbaza masumu estce ennemi na yo olobani kaka mpona matanga mangwau to okozongaka ennemi soki tokomi lobi so matanga eleki. D'abord nazo profiter na occasion oyo mpona koremercier baartiste comédien nyonso na ndenge tosorganize mpona hommage na ndeko na biso mpona mosala autaki kosala na mokili oyo. Occasion oyo ndenge mpe epesami, c'est pas la première fois que tozokutana na mais tozwaka baoccasion na biso ya kokutana, mais même soki de temps en temps tozosolola, tozoarrange mpe baproblème ebele po mingi bayebaka te bamatanga ebele mpe esalemaka awa sukasuka nango bato basukisaka ngo eza bakomona bango masumu de prete saisai mingi bayebaka te. C'est parce que on n'a pas l'habitude ya kotia bamakelele bamakelele soki depuis toujours. Merci également. Merci. Il est de l'NTPC. Donc, toloba que le plus certain temps bato bazwaki un peu de confusion parce que biso spécialement na Congo tokóma na habitude ya kodévelopper makasi kote bamoni eza sombre, mais même kote eza na lumière eza ebele bakolinga kaka baétouffe batia commentaire sombre. C'est vrai que pendant un certain temps, il y avait une petite confusion et ça remercie. Mais finalement, on s'est compris que c'était une simple confusion. Nous ne pouvions pas nous tuer pour des choses qui n'existaient pas. Il faut une autre qui n'existe pas. Peut-être que l'Europe, on ne voulait même pas dire. Ye moko azali awa, le président. Ayebi yango très bien que moi je l'ai préparé parce que azalaki je l'ai je l'ai préparé depuis. Ayebi yango ke naza koyebisa ye tala boye boboye. Tosalaki journée internationale de théâtre il y a, je crois, 4 ans. Nabengaki ye, nalobi: président Saisai, tu vas occuper les responsabilités lobi, mais il faut oyeba déjà ndenge nini ezalaka, badifficulté, tututu. Prépare le discours oyo ekozala kuna, yo moto okoprononce yango. Cérémonie ezalaki monene, soirée, topiaki, tomelaki na Africana Palace. Bato boyebi yango très bien. Et après nous avons continué, c'est là non papa, et après nous avons continué. Mais comme toujours, je crois que Satan, il faut tout écraser makasi, parce que ça doit être le fruit ya Satan oyo ekotelaki. Parce que même moi, je ne pouvais même pas croire. Ye aza wana, moi je l'appelais parfois, tozokutana na banda na utu, nayebi peut-être sai kozeli moko, il faut biso mibale omona ye moto ako président, soki perili, soki perili na baka yango, ye moto oyebi kombo place. Non, non, c'est là. Oza molaki, question eki simple. Non, non, non. Bato basalaka biso, on va revenir. Aujourd'hui bato balingi bayeba, parce que on voit deux binemi liboso na bango. Tolingaki toyeba, ezokamwisa soki tokende baperelise dembo biso ozalaki kuna te. Loba na biso na mokuse.